Nzambe, ozali Nzambe nanga. Nzambe, yonde mokonzi nangai. Naye kogumamela yo nkolo. Lokumu nkembo na yo. Tala Nzambe, ozali Nzambe nanga. Nzambe, yonde elonga nanga. Naye kogumamela yo nkolo. Lokumu nkembo na yo. Poete ozali Nzambe. Oleki likolo na nyonso. Nazali kogumamela yo. Lokumu nkembo na yo. Poete ozali Nzambe. Oleki likolo na nyonso. Nazali kogumamela yo. Lokumu nkembo na yo. Solo kiti na bokonzi oyo ya yo. Emmanuele ekumela seko. Délivrance oyo euti epa na yo. Mokeli na nyonso ekumela seko. Tika ete ozali Nzambe. Oleki likolo na nyonso. Nazali kogumamela yo. Lokumu nkembo na yo. Kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, oh kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, kombo yo bandande kala kombo yo ebikisi babeli, kombo yo ekela likolo kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo bandande kala kombo yo ebatelaka kombo yo etomboli kombo yo, kombo malamu kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, kombo yo, kombo yo, kombo yo ya Yesu, nkembo, nkembo na yo. Nzambe nalola nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo. Likolo ezalata pembeni, nakota namona nkembo na yo. Nkembo, nkembo na yo. Nkembo, oh babalaka te bakoma kobala ye. Nyonso bolingo na yo yawe. Nkembo, nkembo na yo. Nkembo, nkembo, babotaka te babota lelo yo tala bolingo na yo yawe. Nkembo, nkembo na yo. Nkembo, oh nalingi namona nkembo na yo. Solo nkembo na yo. Tala nkembo na yo solo nkembo na yo. Oh kala nkembo na yo solo nkembo na yo. Solo nkembo, nkembo na yo. Solo Yesu nkembo na yo. Kolo tolingi tomona nkembo na yo. Abraham, Jacob, na tango bazali kosolano bazali kobelela bamona nkembo na yo. Kolo toza na posa eloko mosusu te tomona nkembo na yo.
Tango lingo kende bayekoli batuni yo tosambela ndenge nini yo lobi bosambelaka ntango nyonso bolobaka tata na biso aza na likolo bokonzi na yo eya bokonzi na yo elakisi nkembo na yo lere ekitaka elongolaka masumu nkembo na yo lere ekitaka elongolaka maladi nkembo na yo lere ekitaka elongolaka bokakatani elongolaka bablokage efongolaka etombolaka enetolaka Bartime amonaki nkembo na yo agangaki ete namoni nkembo na yo fils de David aie pitié de moi soki Bartime ayebaki teke yo nde olongolaka mpinzoli yo nde olongolaka nyonso mabe alingaki kobelela yo teke aie pitié de moi fils de David na pokwa na lelo tobengeli yo nkolo yoka mawa na biso nkolo limbisa nyonso ya mabe toyokaki tomonaki tosalaki toza digne te ya kotelema liboso no toloba toza digne te ya kobelela yo toza digne te tomona bonzambe na yo tozala tolinga te yo oza nzambe obotama nzambe oza bongo omikela yo moko to akela yo moko te apona yo yo nde ebandeli na likolo na se ozali nzambe na mawa solonga na tatolingo luna yo bolingo na yo epa na ngai etindinga na gumbamela yo oyo ozali nzambe otonda nguya e onga na tatolingo luna yo bolingo na yo epa na biso etindi biso togumbamela yo nkolo yo linginga mingi o namoni yango na bomoi na ngai o wana nazalaki mitelengano yo lokotaki mpe osukoli ngai okomisi ngai mwana na yo nakopesa na yo nini pona manso osaleli nga napesa na yo nini pona manso osaleli nga napesi yo melesi kombono Adonai Kommono El Shaddai, Kommono Narcisse de Saran, Kommono Cèdre de Liban, Kommono le soleil levant, Kommono la manne cachée, omniscient, omniprésent, Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe monetoli. Napesi yo merci pona bozalisi na yo. Napesi yo merci pona pema nofele. Napesi yo merci pona jeli nyonso tokilaka koluka elongi na yo, koluka komona loboko na yo. Koluka komona bonzambe na yo esala kolo yo pesi biso motema ya kolela pona bato mosusu kolela pona église kolela pona peuple na yo kolo ezali te pona kitoko ezali te pona mayele mais ezali grâce yango na ye kotonda yo yawo yango na ye kokumisa yo yawo na yo na ye konetola yo zwa na yo lokumu kumisama na yo likolo na nse enetola yo likolo na nse esanzola yo likolo na nse efukamela yo nzambe monene lokolo aza te nzambe apambolaka lokolo aza te nzambe anetolaka lokolo aza te nzambe akokani aza te zwa na yo lokumu yo mokeli na bakeli yo mobateli na babateli kombono Adonai kombono El Shaddai kombono Narcisse de Saran kombono Cèdre de Liban kombono le soleil levant kombono la manne cachée ozali Jehova Rafa ozali Jehova Tchedkinu ozali Jehova Elohim ozali Jehova Nisi ozali Jehova Rafa ozali la manne cachée ozali Narcisse de Saran ozali Cèdre de Liban ozali Elohim le Dieu créateur depuis que tu as créé personne d'autre ne peut créer comme toi. Tu es le Dieu tout-puissant, l'omniscient, l'omniprésent. Avant toi, il n'y a personne. Après toi, il n'y aura personne. Que le monde entier se prosterne devant toi parce que tu es Dieu. Tu te crées toi-même. Tu as dit que les choses arrivent et que ces choses-là arrivent. Tu as dit que la lumière soit et la lumière fut. Tu as dit que la terre et le ciel existaient et le ciel et l'été exista.
Tu es le Dieu qui élève, tu es le Dieu qui bénit. Je me prosterne devant toi, je t'élève, je te glorifie. Je suis fier de te connaître. Je suis fier que tu ailles m'accepter comme ton enfant, comme ton serviteur. Je suis fier pour ce ministère que tu m'as donné. Si c'était à refaire, si c'était à reprendre, je n'hésiterai jamais à reprendre parce que tu es le Dieu tout grand, le Dieu qui bénit, le Dieu qui élève. Derrière toi, il n'y a personne. Après toi, il n'y aura personne. Tu es l'unique et le véritable Dieu. Sois béni, sois glorifié, sois sanctifié. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac. Shekebele yanda. Shokobolo yeke. Sandarakatakaraka. Shokobolo yaka. Neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o. Nzambe amapinga kitaka yosa, Nzambe asungu kitaka yosa, Nzambe proverbe kitaka yosa, Nzambe nanga kitaka, Nzambe alola kitaka yosa, Nzambe malamu kitaka yosa, Nzambe alola kitaka yosa, Nzambe nanga ngai nalingi komona loboko, komona loboko, komona loboko, komona lo, o neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, o neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o. Nzambe malamu kitaka yosala, Nzambe nalola kitaka yosala, Nzambe malamu kitaka yosala, Nzambe nalola ngai nalingi komona loboko komona loboko komona loboko komona loboko, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o, neema ya Bwana o. Nkolo olobaki ete mibale misato soki basangani basengi yo opesaka. Nkolo biso tosi tosengi tolela tolobi mpo yo olobi ete ntango bozobondela bomultiplie bavene parole te avant bobanda kobondela ngasi nayebaki boloba kaka baposa na bino. Nkolo posa na biso na losambo ya lelo tomona loboko na yo. Sala biso grâce. Nkolo sala biso grâce. Nkolo sala biso grâce. Nkolo sala biso grâce, Nkolo sala biso grâce. O Nkolo sala ya minene, Nkolo tomona gloire na yo. Bartime azalaki komona te, ayoki yo ozolela akomi kobelela fils de David. Nkolo eza na bato ebele baza na baproblème ya sante, ya mikanda, ya ndaku, ya kolia, ya komela à travers le monde oyo alandaka biso. Nkolo bandimela yo lokola Seigneur mpe Sauveur, bakendaka eglize, bapesaka badime, basalaka nyonso bofrande nyonso, me Nkolo baza na blocage. Bamosusu bazoluka basimba bana, bamosusu bazoluka bamona loboko na yo na nzela songolo nayebi te. Nkolo priere lelo eyali okutana na moko oyo azoluka mona gloire na yo. Bartime ayebaka ke soki akutani na yo akomona gloire. Yo olobi ete na mokili kombo moko te likolo na nse epesama koleka Nkolo. Yo olobaki ete kombo na Yesu oyo nyonso eza na kombo efukamela yango. Na priere lelo Nkolo tolingi problème nyonso toefukamela kombo na Yesu. Ndeko na biso azolanda biso, oyo aza na biso aligne, oyo azelaka priere oyo Nkolo problème nyonso aza na ngo oyo eza na kombo efukamela liboso na kombo na Yesu. Problème nini nyonso oyo eza na kombo Nkolo okende kofukama. Nkolo sala elembo, sala bikamwa na moto aza na hôpital, sala likamwa na bao bazopasola lipaso,
sala likambo na bango baza na bopito général na Kinshasa, na Brazzaville, na Bandundu, na Kenge, na Idiofa, na Kikwit, na kati ya Kasumbalesa, na Inongo, na Kabanana, na kwe nyonso tu ya Congo Kisangani esika bazali koloba biso bazolala na mabele munganga azopesa tonga bazomona loboko te yo tia yo loboko po te babika oza nzambe oyo tobengi Rafa, docteur de docteur, oyokaka kolela bana na yo oyokaka kolela basali na yo tikete ba oyo baza kote ya mbujimai ba oyo baza kote ya kananga bamona loboko na yo tikete ba oyo bazali bongo kote ya bumba kote ya buta kote ya okongo kuna ya ozair mpe bamona loboko na yo nzambe sala ya minene bao bana mbandaka baza un peu partout dans les fonds kuna bamona loboko na yo bao baza na kote ya Guinée bao baza na kote ya Mali bao baza na Brésil baza na Amérique ba aborigène kote ya Australie bao bazobela ba pygmée partout baza na ba forêt équatoriale baza na kisi te yo kisi na bango nzambe mabala nzambe mobateli o yesu yo yesu yo nkolo yesu yo nde ebumbelu nangana tango ya tala pasi ya moyo o yesu yo yesu nkolo yesu yo nkolo yesu yo nde ebumbelu nangana tango ya solo pasi yango yo o yesu yo nkolo yesu yo nde ebumbelu nangana tango ya pasi mama libanga na ngai ya sika ezali nelembo ya Yesu Masiya ezali nelembo ya molimo na ye nakobwaka yango te mama libanga na ngai ya sika ezali na kombo ya Yesu Masiya ezali nelembo ya molimo na ye nakobwaka yango te aksanti sana Bwana aksanti sana Bwana Yesu aksanti sana matondo mingi nkolo matondo mingi nkolo Yesu makondo mingi obwasakidila mfumwe twasakidila mfumu Yesu twashakidila topesi yo meresi topesi yo meresi topesi meresi Kolo tokomi kopeso merci, nous te bénissons, nous te glorifions, nous te sanctifions parce que tu es le Dieu tout-puissant, tu es celui qui a tout créé, tu es celui qui a envoyé ta parole et ta parole les guérit. Tu nous as donné le ministère de la prière et de la parole pour changer les choses, pour proclamer ton royaume, pour dépeupler le monde du diable et peupler le monde de Dieu. Seigneur, nous prions pour tous ceux qui sont rétrogradés, ceux qui t'ont connu, ceux qui ne croient plus en toi, ceux qui ont délaissé, ceux qui ne veulent plus aller à l'église, ceux qui voient que l'église appartient au passé, ceux qui voient que Dieu n'existe plus, ceux qui voient que c'était du mensonge, la religion, la vie de Jésus, toute la parole de Dieu, tout ce qui est écrit dans la Bible, ce sont des fables. Seigneur, allez les toucher et qu'ils reprennent leurs anciens amours, afin que Seigneur, qu'ils prennent part à ce grand repas qu'on appelle le paradis et que
qu'ils reviennent dans leurs anciens amours. Nous bénissons ton nom. Nous t'élèvons, nous te glorifions, nous te sanctifions. Tu es le Dieu d'Abraham, tu es le Dieu d'Isaac. Tu as dit que si ne fût-ce qu'un homme se met à prier, s'il se met sur la brèche, il prie, il intercède pour les autres. Toi, tu es le seul Dieu, le Dieu unique, le Dieu fidèle. Tu descendras et tu agiras. Seigneur, tu mona face na yo, tu mona nkembo na yo, nkolo moni sabiso nkembo cela nous suffit. Philippe alobaki te bonisa biso nkembo na yo, montre-nous le Père et cela nous suffit. Biso toyebi déjà papa, mais toyini tomona nkembo na yo yawe. Nkembo na yo ezali kopesa basolution esika makambo yali. Ntango tozobondela yo yebi baproblème nini toza nango, yo yebi baproblème nini bato bazolanda biso baza nango, yo yebi makambo nini ezoleka. Kolo monde eza divisé et dirigé par les diables. Azoya koyela biso baproblème, oppression, bafacture, masolo ndenge na ndenge, bablocage, po tolemba kosambela, po tomona kezowumela. Kolo biso toza d'accord na nyonso ezokende. Kolo si c'était à reprendre, je les reprendrai, parce que nayebi ke oza nzambe na lola. Ozali nzambe alobaki na Golgotha tout est accompli. Tout est accompli ezaki mpona réussite na libala, réussite na ministère, réussite na bacarrière, réussite ya bana na biso, réussite na mosala tozosala. Oh, tout tozomona lelo eza bablocage ya monde de ténèbres mpo bafaire hésiter biso, mpo basala oyo basalaki pa Job, batindika biso na komodire nzambe, batindika biso na kotia dute. Me biso toza na eliki ya nzambe na biso azali beni, nzambe na biso aza kosala, nzambe na biso tozokroire na ye, ate ezowumela, toza fidèle, toza kozela, mpo toza bana na bilaka, toza bana oyo mpona biso, na makasi na biso te, na mawa na yo. Nzambe sala ya minene, nzambe sala ya minene, nzambe sala ya minene, monisa biso gloire na yo, monisa biso nkembo na yo. Kolo toyini tomona nkembo na yo, yo lobi ete la gloire de la deuxième maison dépassera celle de la première. Celle première gloire ezali kolongola biso na Afrique komema biso awa, kovandisa biso na baséjour na nyonso. Deuxième gloire ezali la gloire spirituelle, tokola na molimo, tokola na kocomprendre banzela na yo, tokola na kocomprendre etamboli na yo, tocomprendre ndenge otambolaka na bato ya Bible, tokola spirituellement, tomona gloire na yo, tokoma na niveau ya bapôtre, ne pas n'importe quel apôtre, apôtre Paul, ndenge yo otambolaki na ye, shakabele yendereke, pondo yoko bolo yakataka, sandareke bele yendereke, hoyandarakataka, roko boshente, sandareke bele yende, hoyeke bele yanda, hosakabao bele, hoyendereke bele, shekebele yanda raka, pondo yoko bolo yeke. Kolo tala mingi bazoke na église, me bazoke na temple ba démon. Bimisa ba oyo nyonso yo benga, bimisa ba oyo nyonso yo pona, ba oyo bakangami miso likolo ya ba bien oyo, likolo ya ba faux miracle, likolo ya ba faux prophétie, likolo ya loyenge, likolo ya miziki. Kolo bimisa peuple na yo. Yo yebisaki bana Israël obi, les Égyptiens que vous voyez, vous ne le verrez plus. Kolo tikete oyo nyonso banda mokili banda, banda la nuit du temps oponaki ye azala yo na miracle na yo, na nzela internet, na nzela na bapriere, na nzela ya basali, ata mosusu, ata na nzela na nga te, kutana na bango, bimisa bango na monde de ténèbres, bimisa bango na temple ya badémon, bimisa bango na bisika oyo eza te. Mingi lelo nkolo bazokende esika miziki ezali, bazokende esika multitude ezali, me yo oza na kati te. Talisa bango ata na bandoto, bimisa ba oyo ya yo. Yo lobaki ete obimisaki bana no na Egypte po bakende na Kana, okufaki na Golgotha, olobaki tout est accompli. Tout est accompli ezalaki mpona ba oyo bakomi bafanatike, baoyo bakomi baaliene bakutana na yo. Loboko no mobali ebima ekende kokutana na moko na moko, loboko no ya mokuse te, loboko no eza ya bonzambe. Oyebi moko na moko, oyebi nombre ya suki eza na mutu na biso, olobi soki moko aleli yo kokita kosala sala ya minene, sala ya minene. Sembola loboko na yo na bomoi na biso,
Yesu yonkolo nanga nakobanga lisusu te mikakatano Nzambe aebi malamu akosunga nkolo Yesu yonkolo nanga nakobanga lisusu te mikakatano Nzambe aebi malamu akosunga kolo Yesu solo yonkolo nanga nakobanga lisusu te mikakatano Nzambe aebi malamu akosunga kolo Yesu yonkolo nanga nakobanga lisusu te mikakatano kolo sembola loboko na yo tomona gloire na yo Bartimée abelelaki alobi na ye namona gloire na yo Philippe alobaki lakisa biso le Père cela nous suffit kolo tomona gloire na yo Zaché amonaki gloire na yo ayambolaki alobaki lelo oyo nyonso nayibaki nakozongisa fois 4 mpe olobaki ete Zaché bokonzi na lola ekoti na ndako na yo tika ete bokonzi na yo ekota na bandako ya bato bazolanda biso tika ete bokonzi na yo ekota na baoyo bapesi bomoi na bango epa na yo tika ete bokonzi na yo ekota na baoyo baza kotia badute tika ete bokonzi na yo ekota na mitema ya moko na moko oza nzambe ya bacirconstance oza nzambe opambolaka oza nzambe otombolaka soki tosengi okopesa ye soki tosengi okopesa soki tosengi okopesa ye soki tosengi okopesa nzambe natutelaka tolo nzambe natutelaka tolo nzambe natutelaka tolo nzambe natutelaka tolo nzambe lobanga nayoka ye nzambe lobanga nayoka nzambe lobanga nayoka ye nzambe lobanga nayoka nzambe oyo nzambe malamu ye nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu nzambe oyo nzambe nelonga nzambe oyo nzambe nelonga nzambe oyo nzambe nelonga nzambe oyo nzambe nelonga soki tosengi akoyoka ye soki tosengi akoyoka soki tosengi akoyoka ye soki tosengi akoyoka nzambe oyo nzambe nelonga nzambe oyo nzambe nelonga nzambe oyo nzambe nelonga ye nzambe oyo nzambe nelonga kolo liloba no elobi ete crois au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé toi et ta famille. En ce moment, je remets toute ma famille entre tes mains. Mon père, ses frères, ma mère, ses frères et sœurs, mes neveux, mes tantes, mes oncles, mes sœurs, mes frères, je les remets entre tes mains. Seigneur, tu as dit que si tu crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Toute ta famille. Seigneur, s'il y a quelqu'un de ma famille qui est malade, comme ma mère, comme mon père, Seigneur, que ta main droite puisse aller les toucher, qu'ils soient guérissent, qu'ils guérissent. Tous ceux qui sont neveux, cousins, frères, ceux qui sont malades, qu'ils guérissent.
tous ceux qui sont connaissances, amis, frères, on a fréquenté ensemble, on a vécu, on a prié ensemble, qui sont dans des problèmes, Seigneur, que ta main puissante puisse aller les toucher. Seigneur, tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac. Que ta main élevée visite toute la famille. Toute la famille sont la famille d'Ibata, la famille Bomboli, la famille, tous les amis, tous ceux qu'on a prié avec eux. Seigneur, tu es le Dieu qui se manifeste. Seigneur, tous ceux qui ont mis leurs pieds dans l'église où je dirige, bénis-les. Même ceux qui ne viennent plus, bénis-les. Touche-les, qu'ils redeviennent comme ils étaient avant. Seigneur, s'ils ont été intoxiqués, si quelqu'un les a empêchés de venir à l'église, toi, tu es le bon, l'évangéliste, aille les toucher, aille les prêcher et ramène-le. Je bénis l'église, je bénis les amis anglophones avec qui nous prions, je bénis le pasteur que tu as mis comme mon superviseur, l'apôtre Wale. Je bénis mon collègue, le pasteur Emeka. Je bénis tous les pasteurs dans la diaspora et tous ceux qui sont à Kinshasa. Ceux qui font très bien leur travail, bénisse-le. Ceux qui sont dans les oubliettes ou ceux qui font l'œuvre de Dieu avec négligence, essaie de les secouer. Ceux qui ont abandonné la foi, Seigneur, essaie de les ranimer. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël. Je bénis ton nom. Montre-nous la gloire. Montre-nous ta puissance. Fils de David, aie pitié de nous. Fils de David, nous voulons voir ta gloire. Nous voulons voir ton nom. Nous voulons voir ce que tu as promis. Tu as dit tout est accompli. Tout est accompli, c'était pour notre élévation, c'était pour notre gloire, c'était pour notre succès, c'était pour notre entreprise puisse aller de l'avant. La société Didier Forme Média Production, je les remets en tes mains. Seigneur, bénis cette société, que cela puisse être une bénédiction pour l'Angleterre, pour les Congolais, pour la diaspora. Inspire-nous, les gens inspirés de la part de Dieu ont parlé de ta part. Je t'élève, te bénis, je te glorifie, je te sanctifie. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac. Oh bon wanité Yahweh, Yahweh, oh bon wanité Yahweh, Papa Nalola, oh bon wanité Yahweh, Zambe malamu yo bon wanité, Yahweh la kakioko sala yo bon wanité Yahweh. Obongwanite Yahweh, Papa Nalola, Obongwanite Yahweh, Kita Osala, Obongwanite Yahweh, Onkolo la kakioko sala, Papa, Onkolo la kakioko sala, lelo, sala lelo yo, Obongwanite Yahweh, Monisa bison kembo na yo, Obongwanite Yahweh, Yahweh yoko sakate yo bongwanite Yahweh. Zambe malamu yo bongwanite Yahweh. Papa Nalola yo bongwanite Yahweh. Papa Malola yo bongwanite Yahweh. Kolo tikete bato nyonso baza na libakala. Bato nyonso baza na bénédiction te ponanga. Bato nyonso baza ya misala mabe kokutsa bango na nzela na ngate. Kokutsa bango na nzela ba o bazobondela na biso te. Bato nyonso baza na libobi, bato nyonso baza ba problématique, lekisa bango na nzela ya nsima. Kolo tikete ba o baza na bénédiction, ba o bazali lipamboli, ba o bakoya na idée, na prière, na ba conseil malamu, nde baza la partage na biso tokutana na bango. Tobondeli bongo, pambola moko na moko kolanda biso, oya kobondela na biso, yo yebi ba souci na ye, yebi ba problème na ye, pesa solution na moko. Merci pour la jeune oya jeudi. Merci pour ozalaka na biso. Zwa na lokumu na kombo na Yesu Kristo. Amen.